Tosepela ndamu ndamu. Oh! Ozolata deja bilamba esi tosisi. Alili ozokende nango koboma ngai. Eloko nini yango ezanga mitata yo moko. Te ozwi ngai lipa ya pistolet. Eh. Eloko nini ezanga notice. Ba contre indication eza te. Oh. Soki yo omelaka biloko ya mabe. Ya lowi. Nazo zelo na kati. Landa ngai. Olukaki yango. Osisa. Ntango ata posologie te. Liwa ya podium. Jamais. Alekisi nono bakangamaka taka ye na sokolaka bilamba ye akangama kaka na yo moko vraiment eh? ah, solution deja ezwama ti solution yango oyo maxi bio cafe nde nini lisusu Maxi Bio Cafe ezosala makambo ebele na nzoto ya moto. Fungola nga memoire. Nazo traiter faiblesse sexuelle, hémorroïde. Ok. Nazongaka. Solution na soir. Tomate na polio. Osisanga. Bongo koka te. Tono talo kutu. Na Maxi Bio Cafe nazongaka mwana. Maxi Bio Cafe ebongisi libala na ngai. Rien à dire. Podium na podium. Pakalo azongi mwana. Maxi Bio Café à base de plantes ezosilisa maladi ebele na nzoto tension hémorroïde faiblesse sexuelle.